Bacomprendre sens nini mpe linie nini Ferre Gola ayembeli disque oyo. Conquérant aza te. Nzembo nazomona ngo nde banzembo ya Lwambo akala, nazoki molangi ye, nazoki molangi ye nga Lwambo, mpo esila te. Eza yango enzulukana, ekosilaka te, ekozuluka te, ezalaka bongo bongo, esila tiwa, esila te. Dynastie eza na succès ya 10. Formule 7 eza wana. Nabi, biso osalela piraterie te. Consommer Dynastie, consommer Dynastie, volume nde nayebi ke bagaulois tout tokonsommer Dynastie. Vraiment, nayebi ke papa Malongi, tokonsommer Dynastie. Ferre Gola amemi biso esika oyo bato bazelaki. Donc tout le monde abandaki kozala disque aza décide. Bato bazalaki, oyebi ke eloko bato ebele bazali oyo bakoki kobanda na nzembo ya soleil, or ke ezalaki lisusu mpe na baprise. Dynastie danger. Papa Hervé Ferre Gola azali motu amemaka rumba au beau port. Donc yango beau port yango tomoni lelo Dynastie, degré eyembeli na ye biso mikolo tosala article 25 e degré eyembeli na ye biso, moto akokoka te, moto akokoka te. Degré eyembeli oyo population congolaise ezalaki ezelaki, bamoni yango. Bato balingaka découvrir comment Modogo Abarabwa ayemba, ayemba, ayemba na bato, grand chanteur contre grand chanteur, pièce contre pièce, danger na ye biso eza na album eleki Dynastie. Donc Dynastie na biso yango eye, tokofula motu te, tokofula ke Dynastie, maître Dipiron Chumura. Tofula kaka Dynastie, tofula motu mpo toloba na uni. Babi affaire ezote. Tika nga libanga ofera nga nde libanga eleki visa na cher. Eleki nini? Eleki bavisa na cher nde mabanga nango epa Ferre wana ezongi 3000, 3000, 6000 dollars. Soki nabino akende Belgique, soki nakende na ambassade ya visa, ezala nango soki 80 euro ou bien 120 euro, esili. Soki nabino asomba billet nanga 800, natika na mbongo motu, nake kuna, nasombi biloko, na zombi. Na novembre awa na début ya Richard bisa Chemin de la Gloire. Oh, tika bato bamama, tala neti Héritier, courage. Nalobi oyebi ke azobimisa. Nayoki, nayebi te, me nayoki epa na yo. Nga na prendre oke na novembre. Bongo visa Schengen, nayebi te est-ce abimisa mpe ekobeta. Tala omoi bajeu wana basalaka bango na bango, bango na bango, neti qualité nini oyo nyonso akobimisa album. Omoi nde bato basieta na stade, siko osieta mpo na libela. Olobaka mpe oyo ozalaka judoka, ozongela judo. Olobaka ozalaka joueur, ozongela bana. Alobaka azala judoka. Yo ozoloba ye, ngai nazolobela bato nyonso, baartiste nyonso. Nga na biso dake bose préparer, bose préparer conséquence po Chemin de la Gloire ezoya. Nayebaka makambo na ye te. Te, nga kasi na prendre. Apprendre nga. Bon courage na ye, so aza mobali, terrain Kisasa eza ya motu nyonso. Bia tosolola eloko moko boye, tosolola eloko moko boye. Biso tozalaka mingimingi affaire ya achat. Lelo oyo Ferre Gola omoi lisusu disque oyo nde ebimi, oyoka lisusu tozwa trophée Belle Mélodie oyo tozwa yango kaka na Michael Jackson, mpo bamélodie oyo eza na kati wana, bamélancolique eza wana. Donc nayebi yo ya dega Sami esali, donc nayebi ye place aza. Et puis Sami Mundu, bamélancolique ya onde pinimoke ya danger eza wana na album wana. Tokolela nini lisusu? Tokosilana mikolo kaka, tosila tia album totia. Balobaki ke pile ekomi na 96 %, se epile yango evimbi, otie pile na rapide depuis ezala na 96 %. Yo banga no te ya Chemin de la Gloire. Mamba bajeune, biso obanga yango te. Bazalaka cei nanga, tozali na tinele. Yoka banzembo bango bayeba, banzembo bana mike ya kala, onde banzembo ya libizo, muzika libizo, papa na batenor na bango mabe. Biso bimisi bana elonga, bana mapamboli. Biso bimisi bana oyo bamonaka bolumbu ya bapapa te te. Mwana nyamona. Abra vérité. Bo Abraham amona bolumbu ya papa. Oui, ebongo azwaka te po Yo ozwi moto opesi visa 5 ans. Ebongo visa eza bomoi. Yo boyaka kutu, kende uta otika sera, kende yo mpe, kende oboya yango po kutu olingi osala gdg. Kende la oyo ozodepase na gdg, eleki voyage. Boso mona loma. Na loma. Bon, envisage mpe kozwa disque d'or na Snap. Un titre honorifique. Bon, titre honorifique so ye ye kutu toza na besoin nde topesa miso ezala nango kuna babiloko ya bato mpe bamatias basaka na nini. Mais seke borespecte na bino biloko baopesa. Sikoyo yango ozomona ke eza batitre honorifique, vocal abetibeti nao, bavocal ya kitoko. Nabike tozala surtout baya Jaki Mute obima lisusu na volume. Osenge pardon. Pardon netani. Botiaki bolongoli ye. Est-ce tokolongola ya Jaki? Jamais tokolongola ya Jaki. Po ani kutu se nayebaki ke papa Herve obwaka mabanga mibale nanga, asenge libanga moko nateka, nazosomba lupango na kindeli. Comprenez que nous sommes en direct avec Yampaka. Oteka libanga. Eh, nasomba lupango na kindele parce que ça pèse. Bato baya te, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. C'est votre chaîne. Botikangana Sekamuke Awachibas. Ah, mon Dieu. Elenge kopo, esengo kopo nde yango. Egu ya vie, elenge ya vie yango. Moral matikita, bato bakolenga, bato bakosala pena boye. C'est comme ça, un grand merci à toi Armel Ombo qui est derrière les caméras. Pourquoi pas na Berly Vengamete et Arnold Matumona. Encore une fois merci na général manager Clovis Fimpa. Motema ya mama Doris Fimpa. Na pesi bino ba mbote ebele, grand pote Maya Maya Moto. Bisika ozali pena ba mbote no yango wana. Arnold Matumona. Na pesi yo ba mbote ebele ebele ebele. Omoni te ke ekomi de l'émission moko. Pourquoi pas na Gianni Tambu business, hein? Gianni Tambu. Gianni Tambu na pesi yo vraiment ba mbote ebele. C'est l'heure de votre émission Clégie Moto, Clégie Show. Oyo émission to boire à chaud, hein? Tosukisa yango sikoyo awa na lo. Na pesi mbote na bato tout bana sima caméra, notamment na Joyce Tumba, Awa Chibasu, Moral Matirita. Pourquoi pas na moninga na nga Kevin Casemiro de la presse. Na pesi ye ba mbote ebele. Naza nga moko te, naza na Yampaka. On a que 20 minutes de lisolo avec Yampaka. On va Ouais, solola. Clégie Show. Yampaka. Ouais, ouais. Boni. Bien, na ngolu ka ya dynastie Hélène. Na ngolu ya dynastie. Toujours na lobaka Hélène. C'est-à-dire? Donc, dynastie nde ezomema ba chemin tout. Hélène Kingombe, mwana Moswahili, vraiment na Turquie, na yembi bato na nga les deux jumeaux, MK et Lover. Donc, bato na nga tout, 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 dossard numéro 20, type Bokana, lauréat de Bruxelles, né Mamango, ezalaka Audrey Ngongo, et puis Olsen Maswa, bato na nga vraiment Gaulois certifié, bato na nga tout, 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 Merdi Binga, na mboka déjà, na yebi ke ba Adidas ekoti, Merdi Binga, na mboka, bato na nga 100 francs na Toulouse, et puis bato tout, Karim Kuvi du Djogo match, na yebi na Oscar Marie, tous les millionnaires, Kalo Boutique, bato tout, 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 Pomba tout, Swag. tout, tout, Pomba Swag, donc nazokotisa bango kaka, sans kobosana, tout ekokoki oya ezonga, Yvette Mbi Azanoti, aleki diamant, aleki contact. Obosani Maya Moto. Te ye tozoya, aleki cuivre makambo nyonso, donc epai Irène, donc Mbi eza no namonaka, Yvette Mbi eza no namonaka, mais coltan nano namona te. Donc nazoyebisa bato tu boyebake Mayatomo ezaka ya Japon te. Mayatomo abetaka tout. Asalaka nyonso. Tout na ba veste bakonzi, ba robe ya mariage, tout, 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 alingi aider population congolaise, alongola bato complexe. Eloko moko boye, oyo bamonaka epa mindele, mais soki Maya azolongola biso yango. Parce que rapidement, ya mpaka, Oui. dynastie ebimi. Danger, Oyoki ndenge nini? monsieur. Rapidement. Dynastie danger. Papa Hervé Ferregola, azali motu amemaka rumba au Beauport. Donc, yango Beauport, yango tomoni lelo dynastie, degré eyembeli na ye biso, mikolo tosala article 25. Et degré eyembeli na ye biso, moto akokoka te. Moto akokoka te degré eyembeli. Oh, population congolaise ezalaki, ezelaki bamoni yango. Bato balingaka découvrir comment Modogo Abarambo ayemba, ayemba, ayemba na bato grand chanteur contre grand chanteur, pièce contre pièce. Danger na ye biso, eza album eleki dynastie. Donc wana vraiment bolimbisa biso album eleki dynastie. Album eleki dynastie eza te, eza te. Ah, Et c'est uta. oyoki formule 7 te. Ah, tika pa makambo ba bêtise, tozoloba makambo oyo eza normal. Ozo sentir que artiste bazobeta featuring ndenge na otosololaka boye. Yo pesi pièce na pesi. Donc artiste abeti, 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 bato basatandaki ke nde tozokende na album ke écriture chinoise eya danger. Bato baya surpris, baoza na eloko ya koboya te. Soki bayoki, eh, vocal osomo, eh, somo, eh, Modoro, ba, moke nango boye. Kanisaki ayembisi trois, quatre grands chanteurs ya ba deuxième voix. Modogo ya Barambo abimisi makambo ya danger, toye. Serge Mabiala abimisi Babi Ndombe abimisi biloko ya danger et puis Bia chante mon choix bébé abimisi lisu biloko ya danger ce que biloko ya bongo Organe Mayombo dollar rouge nayebi ke Jojo Kabuya esengo na esengo bagolois degré bazelaki dynastie donc dynastie na biso yango eye tokofula mutu te tokofula ke dynastie maître Dipuron Chumura tofula kaka dynastie tofula mutu mpo toloba na umi babi affaire visa ezo déranger ah, tika nga libanga ofere abwaki nga de libanga eleki visa na chere eleki nini eleki ba visa na chere nde mabanga na ngai epa fere wana ezo nde 3000 3000 6000 dollars soki nabimi nakende belgique soki nakende na ambassade ya visa ezala nango soki 80 euro ou bien 120 euro esili soki nabimi nasomba billet na nga 800 natikali na mbongo mosusu nake kuna nasombi biloko na zoni Vani mpe kimia. Kimia, keba mpe mutu bako refouler yo mais nga libanga na nga bana bakoyoka seko na seko. Okoma oyebisa bato kaka namona ye Paris. Oki te babakisi susu arena Bruxelles. Tu babakisa so ba ezala ata esika oyo babomaka Jackie Chan bakende ti kobeta kuna. Oh, Jackie Biso Chan oza kaka aza na vie. dynastie. Aza Biso oza kaka na dynastie. Biso oza na biso kaka na dynastie donc esika nyonso bakoloba bakobeta biso toza kuna te biso tozozela diske na biso tokofula mutu te. Tolobi tofula mutu te tofula mais boyebaka soki tosisi concert na biso le 22 na camp David ba artiste bakangi bisika États-Unis o uo esika ouragan ezalaka ouragan na Europe ezalaka te ouragan e, na Europe eya te mopepe wana ouragan eza kaka na isa yango tomoni tobandaki na isa ta ata mopepe ya ouragan epanzi bato babandi ba théâtre de chez nous toyebi ba jeu na bino tokokota na distraction te tosololaka dynastie tosolaka dynastie ah dynastie oyoki nzembo ya modogo ya barambwa danger Ferre Gola nde danger donc tozomona choix te nyonso elengi na elengi miel de son yo obima surprise na match surprise nini yo ebeteke bato basatandaki te ke miel de son akopesela yango modèle oyo apeseli en tout cas miel de son courage vraiment ezalaka bongo nayebi ke junior bokul bokulaka jimmy belao moto ya mbongo sa eh, sami esale na mboka vraiment avec kuchikana honorable kuchikana wa chomba nayebi ke lualaba partout ba recevoir dynastie na manière moko nayebi te dynastie ya bagaulois dynastie ya bato balingaka la bonne musique tokofula mutu te tokofula mutu te tokozala kaka nde toza tofula te nga na bando tunu nde mambo ba nzembo to mtemo bobeta lisolo ya mutu te nga na tunu ba eh. oyoki écriture chinoise ndenge nayoki yango écriture chinoise bakalite ya baartiste ebele babombaki yango oye baartiste ebele bayembi na dynastie baza non exploité ezo nde esika pétrole eza baexploite yango te siko Ferre Gola comprendre que awa pétrole eza yango to exploite bakalite ya basoleil wanga yango to exploite bakalite ya bamusicien nyonso bato balobaka lelo ke azalaka lisusu te lelo na itunes français toza bapremi na itunes belgique toza deuxième soki toye na itunes troisième soki toye na itunes suède toza na quatrième donc tozoteka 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 biso tokosamba boye te tous les gaulois tous les gladiateurs donc nayebi ke nde toza wana opération somba Ferre Gola flash disque te somba Ferre Gola somba ye vrima kotelecharge te yo de osombi yo oyebi combo nanga makambo ezalaka nango yo kutu oya moto soki tozoloba makambo oyo bapesaki boye mbongo boye kolobaka te mpo nga na yo toza eloko moko olinga bacomprendre bajango ah osalaka mabe ntango osalaka bongo oyebi ke olingaka bato mosusu neti bamaître mika mongo ekalaka olingaka bazwa estomac ou bien nini bamabe ya kanam na suède olingaka bazwa Ebi ke kaka na novembre awa na début héritier abimisa chemin de la gloire. Oh, tika bato bamakambo tala neti héritier courage Te nalobi oyebi ke azobimisa. Nayoki, nayebi te me nayoki epa na yo. Nga na apprendre oke na novembre ah, bongo feza Schengen nayebi te est ce que abimisa mpe ekobeta tala omoi bajeu wana basalaka bango na bango bango na bango neti qualité nini oyo nyonso akobimisa album omoi nde bato basieta na stade siko osieta mpo na libela olobaka mpe oyo ozalaka judoka ozongela judo olobaka ozalaka joueur ozongela bale alobaka azala judoka yo ozoloba ye ngai nazolobela bato nyonso baartiste nyonso ngai nayebi biso dake bo se préparer faut se préparer conséquence po chemin de la gloire ezoya nayebaka makambo na ye te te ngai kasi na prendre yo apprendre nga bon courage na ye so aza mobali terrain kisasa eza ya moto nyonso mais sikoyo bayoka basomba abeta nani abeta bina pasi ye abeta biso bato niveau na ye bango wana yaya obeta biso ah yo oyoka bakalite ya bayembeli oyo baza wana te je te dis chaud Bayembeli vraiment baza wana ya kosakana te. Président Dilor nayebi ke bagolois tout tosomba dynastie volume 2 comme il faut. Et puis nayebi ke bato tout baza na bapalais mpe na minute oyo na Mais babi affaire pe ba 1 million de vues, 2 millions de vues tango ba lancer ba clip faut botala. Nabi eh, tosolola eloko moko boye. Tosolola eloko moko boye. Biso tozalaka mingi mingi affaire ya achat. Lelo oyo Ferre Gola omoni lisusu disque oyo nde ebimi oyoka lisusu tozwa trophée ya belle melodie oyo tozwaka yango kaka na Michael Jackson mpo ba melodie oyo eza na kati wana ba mélancolique eza wana donc nayebi biso ya dégâts Sami esali donc nayebi ye place aza et puis Sami Mulio ba mélancolique ya onde pinimoke ya danger eza wana na album wana tokolela nini lisusu tokokende wapi toza kaka na dynastie na biso toza wana bato tu pa 100 francs nayebi ke osombi dynastie tosomba dynastie donc oyo aza vrai gaulois champion buba le monde tosomba dynastie olie toyaka koloba esalaki ezalaki donc tosomba dynastie tout droit vers dynastie nde baninga baobeta basala minene ba u arena ba arena wembley bino boprepare yango te oyebi ota tobeta olympia canada eza sala moke tokoki obeta na ba Rio de Janeiro oyo bato babetaka te mais bolobela yango te siko ah, voilà esika mokolo azalaka ah, Regichou mama oyo ngai namonaka epa na yo nakendaka kibo bato molobaka yango te toza sikoyo moi meme nde tozala na internet ya na jeune mosusu mpe akozala na makambo oyo ngai nayebi ekozala kaka kuma fanta nga kutu nga kutu te eza nde nde efere aza maturité tokobeta yango mpe publicité esi ebandi na soleil na général Georges Barbosa ndenge nini abi bakobeta général Georges eh. Barbosa sa date na sola na ye te na sola donc sikoyo kutu na ndenge akanda général Georges Barbosa aozwela nga na prise en charge tozwa visa toke Brésil na soleil na ye na kuzu sikoyo na dévoile général Georges Barbosa merci d'avance mais otindela nga su numéro nde na perdre ouais omoni sikoyo nayebi yo chaza chaza bacombo pamba pamba ba cher wana donc nayebi ah. ekendaki donc mais général Georges Barbosa opesa biso invitation tozala wana na Rio de Janeiro tokomona famille ya Donabeja ya Kandina ya Costa Pito tozala wana tokosilana mikolo kaka tosila tia album totia balobaki ke pile ekomi na 96 pourcent se pile yango evimbi otie pile na rapide depuis ezala na 96 pourcent yo obanga no te ya chemin de la gloire mamba ba jeune biso obanga yango te bazalaka cei nanga tozali na tinele yoka banzembo bango bayeba banzembo bana mike ya kala onde banzembo ya libinzo muzika libinzo eh, mama eh, na batenor na bango mabe biso sikoyo tobeti album ozosentir ke miel de sang bokoyoka basurprise ntango oya depuis pomba bakoya biso obimisi bana elonga bana mapamboli biso obimisi bana oyo bamonaka bolumbu ya bapapa te te mwana nyamona bolumbu baabra Verite. Bo Abraham amona bolumba papa. Oui, ebongo azwaka te po wana. Yo yo moto opesi visa 5 ans. Eh, ebongo visa eza bomoi. Yo boyaka poto kende. Outa otika sera kende, yo pe kende. Oboya yango po wana. Kutu olingi osala GDG, kende. Là ozo dépasser na GDG. Eleki voyage wana. Ozomona ke ba mama mosusu oyo bato bamonaka ye mosusu bakoloba loba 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 eza ba mama mike. Eza ba mama mike, Yvette Mbi aza no na nga mama mike feza Schengen de moi makambu ya mike. Mama mike, biso to apprécier te, toza près près yango déjà disque ebimi. Non, nayebi ke sortie officielle nango nazosenga bato ya mbongo bobetisa biso na stade. Stade nini? Stade de Martyrs. Ah, stade de Martyrs lisusu. Oui, po tomoni esika tokotia bato te na sortie officielle wana, il faut stade de Martyrs. Tokosala nini? Tobeta wapi? Soki tobi tobeta boye bakokoka te. Nayebi ke Jules Osemo place aza na publicité et puis maître Doli Chalako, eh, na na problème moko boye. Nayebi nga ba ketch likolo ya matolo. Sikoyo na comprendre ke eza copa bana quartier. Moto sikoyo atindelaka ba ketch wana Charlie Kabeya azalaka na États-Unis. Yango natuni Charlie Kabeya, nabwakela moyibi mbasu to yo ofuta yango mpo mbasu na wenza nzila ezalaka 100 francs, nakobwakela ye ya tonne. Charlie Kabeya nalingi na commentaire soki okofuta awa mpe ba Jordan ezali atindaka mbongo na somba. Ah, déjà ezana. Ezana nasomba mpe kaka awa olie douane lisusu na facilité. Tala degre ya motema malamu. Tala degre. Na ye Charlie Kabeya asi asombi dynastie. Tosomba yango pasteur héritier bongo na ma Julia bosomba. Po biso eza nde somba. Tokinela ba golois dynastie na makasi. Toyebisaki papa Hervé asalela biso disque ya kitoko. Yango biso pe tokosomba yango na makasi. Bosomba yango na Loma. Na Loma. Bo envisager pe kozwa disque d'or na Snep. Un titre honorifique. Bon, titre honorifique so eye ye hein. Kutu toza na besoin nde topesa miso ezala nango kuna ba biloko wana ba trophée ba Mathias basakanaka nango. Mais c'est que bo respecter na bino biloko ba opesa bino te. Ah, sikoyo yango ozomona ke eza ba titre honorifique. Eza nango ba titre honorifique. Ekoza pe na dojo babenga mutu mu maître, mais maître agoya abeti. Pitbull. Ozomona makambo po omonaka na dojo na ba aza nde na titre honorifique. Biso sikoyo Ferre Gola aza lokola agoyo, atricha na livre ya loyembo. Jusqu'au na mboka oyo à part ye na ba génération na ye banani ba tricha na livre loyembo Soleil Wanga Babi Ndombe euh, miel de te génération miel ya génération te euh, Nokolias bato baza wana bango wana ba wana tout wana ozomona ba zero bazo Nokolias mpe mona ebimi te te Nokolias mpe aza mais toza na jeu tozosala bavocal abetibeti nao bavocal ya kitoko nayebi ke tokozala surtout baya jaki mulupe obima lisusu na volume b osengi ye pardon pardon neti ani botiaki bolongoli ye eh, est ce que tokolongola ya jaki jamais tokolongola ya jaki mpo ani kutu se nayebaki ke papa herve obwaka mabanga mibale nanga asenge libanga moko nateka nazosomba lupango na kindeli kopolaka lusomba direct avec ya mpango oteka libanga eh, nasomba lupango na kindele parce que ça pèse Ferre Gola bataring azwa nani junior paka sage ya mboka c'est pas la honte hein? c'est la joie ah, c'est pas la honte mais c'est la, la joie, joie. Quand, eh, quand quelqu'un dit désolé, c'est la honte. Quand il parle que Junior Baka, Sajamoka, elonga. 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 wana elonga mikolo na biso esengo na na bamama quartier bakoka so bamunga ye mpaka ozwa mapa te ye mpaka ozwa mapa te donc baopesaka mpo bayoki nga fere abwaki nga na bamama quartier na bamalewa babi alingaka loso na madesu na moko nayebisi na benga yaya kwiza na inzo bamelamba tsakatsaka mumepesa nge tsakatsaka mumedi ave tala siko baline na kela ngoke na stani lukusa place aza eh, ekomi ti bapesaka tsakatsaka na loso mpo batalaka yaya si abongi na ye fere abwaki nde naza boye ko naza na lola Lola na ndenge. Eh, Ferre abwaka yo. Ye alola Jésus atangi kombo na. Donc na ayebisi na bato na kozala na ye na paradis. Voilà naza na paradis. Ya para déjà tokende na biso na suka malembe malembe na suka. Okoloba na ba fan nini ba Gaulois nyonso tout pona dynastie. Nayebi ke ba Gaulois tout Rodrigue Kipanza place oza vraiment et puis élégant Touré élégant de Paris place boza vraiment maître Mika Mongo et puis maître Miko arabe vraiment tosomba dynastie tolanda grimace te nayebi ke ba Popol Banewa bato tout baza na mikili vraiment Diane Mboyo Jet Li bato tout bayoki façon oncle na nga Cléo Cléo Madera vraiment oncle Rife Manzongo bato bayoki dynastie ba comprendre sens nini mpe ligne nini Ferre Gola ayembeli disque au conquérant aza te nzembo nazomona ngo nde banzembo ya lwambo ya kala nazoki molangi e nazoki molangi e na lwambo mpo esila te eza yango enzulukani ekosilaka te hmm. ekonzuluka te ezalaka bongo bongo esila tiwa esila te dinasio eza na succès ya 10 ans formule 7 eza wana nabi eh, biso osalelaka piraterie te biso osalelaka ke original neti Gianni Tambu business nde ba place ye on mange on boit et puis on fait tout quand sa femme il prend le jus là il fait ah. Vous voyez quand sa femme fait quoi quand sa femme elle, elle prend ce jus là il fait ah. Gianni Tambu business vous voyez il mange avec les gens évidemment il partage comme ça toza wana vraiment toza na bino consommer dynastie consommer dynastie volume nde nayebi ke bagaulois tout to consommer dynastie vraiment nayebi ke papa malongi to consommer dynastie Ferre Gola amemi biso esika oyo bato bazelaki donc tout le monde abandaki kozala disque aza desi te bato bazalaki oyebi eloko bato ebele bazali oyo bakoki kobanda na nzembo ya soleil or ke ezalaki lisusu mpe na baprise oyo eza na kati nayebi ke tipe bokana lauréat de bruxelles dossard numéro 20 nayebi ke dossard numéro 20 nde toza na na tozo consommer nzembo na biso ba junior bokulaka na kati mamutu bachimi de là ou prêtre donc toza wana vraiment gaulois gauloise opération somba dynastie ya para tokomi déjà na suka oui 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 mbote na yo rapidement ah mbote na yo napesi Audrey Ngongo et puis napesi Olsen Mazwa Gaulois certifié. Et puis napesi vraiment eh Falon Alangi mwasi ya pembe napesi ye mbote. Et puis napesi ba Gaulois nyonso na Koweït J3 napesi ye mbote. Et puis ingénieur Mola, ingénieur Popo Madoule Nzambe, ingénieur de Mondele, ingénieur Jésus nyonso vraiment. Et puis ba jogo nyonso napesi bango ke bosomba dynastie. Et puis les Éphésiens de Yolo nayebi ke Peter Kabangu c'est un Gaulois batutu bosomba so oza Gaulois na okoti na makambo so oza Gaulois te obwaka ye nga te te. Donc nayebi ke tosomba dynastie. Ingénieur Mara Boyembi moto ya mbongo tosomba dynastie tokonsome yango vraiment piraterie te, tokende yango tout droit ti na Beauport ndenge Ferre Gola amemi rumba na Beauport. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Merci na bato to bazwi temps otala biso. Merci na Yampaka pour oui, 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 ndako. Moi oyo mpona moto abima eza facile te. Facile Merci te. na Berlin na Maître Arnold Matumona. Napesi bino bambote ebele, tomonani mbala nsima. Ciao.